Kutalika ku community Selembao. Batungeni mfumu inuke kushe. Ah, papa uki. Salisa bana. Bayalwa mumudilakena. Ambo. YouTube Metro Makengo Télévision na Suisse. Ozorudu kwankunga mimbodi. Ima théâtre mwana mambodi. Landa YouTube Télévision. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyufuna. Roger mwana mama bala. Kimakanda boyigoyela ungeri kimakanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ah, ferose ayagine ferose ferose makangwe ferose makangwe ah, metro makengwe. Shadombala. Ah, makingumba wele. Bichebi Chebe. France. Ah, Maître Mende na Luanda. Yeah, imeni, yeah. Ambroise Muntu na Suisse. Ah, imeni, yeah. Yeah, natugoyila, yeah. Dadi Mamweni na Suisse. Yeah, natugoyila, yeah. Yeah, boyidirila, yeah. Makingumba wele. Joki. Ezala ndeko nongo abengami manœuvre awa, yebi kaka bato ndenge bazalaka soki Afrique. Koma mosusu ozala osekisa, ozozelaka babenga donc soki déjà ti. Non, tosololaki boye: soki akomi prêt, akobenga ngai, toke tokutani, tosali affaire oyo towana yango naozela mpe. Mais yo ntango bino chambre esi? Non, ozalaki nde fatigué, tu as beaucoup travaillé, yango olembaki. Ta raison, ozalaka. Mais oui, parce que nayebisaki yo ti nayebisaki yo, mais tellement tu étais fatigué, obosani na yo. Ebisenga bongo te, ebisenga ozokende déjà. Nayebisaki yo akobenganga, nazalaka déjà prêt, parce que yebi mokolo ayambaki biso na Braza ti asalaki ndenge. Osiko lelo ozokende yo moto okendanga. Brazzaville ezalaki invitation na ye na mwasi na ye Santa Miokono. Oyo eza bakambo biso fi nde futo ya nga. So toke totravaille na ye, esili, tozwi rendez-vous na ye ti aye mpe na ndako na biso, ale tomemi ye quelque part, tomemi ata na piscine, abina moke, asepela. Olamba nini? Bonjour, namonaki elingi olemi makayabu, fumbwa. Soki olamba mbisa, otie madeso. Soki olamba fumbwa, olambi mbisa okauka, otie fumbwa. Donc naoloba oke mbongo ozonga, tovanda siko ti siko oza kaka. Te, nazokende, chéri. Tu sais que je t'aime beaucoup, chéri. Moi aussi, je t'aime. Moi aussi, je sais que tu m'aimes, je sais. Kolongola yango te. Natamana nango kisasa mobima. Kolongola yango te, bato nyonso ntongo okende na nzela bamonaki oza okipi. Na profite, bon, comme embouteillage mpe eza, na komaka sur le terrain. Soki abengi nga, nazala vite fait, kasi yo moto otindanga nakende te, mona. Zela appel. Ochange susu. Zela babenga yo nsima okei. Yango ozolinga obota te, po bolingo nyonso okende na mwana ezalaka papa. Nango ayebi so bon, Nzambe so apesi, toboti ti ere nyonso to toluka, ere nyonso tolingi toluka, mais so Nzambe apesi biso, toboti, ya problème te. Moi omoi ozalanga mabe. Te, chéri. Ah, mama, so omoni nalobi mabe, limbisa ngai, et puis na retire yango. Vanda, zela babenga yo. Okomowela siko okomokende, esa neti nga na obengana. Kasi nga soki nake, yo ke marché te, chéri. Naokende te, naokende. Bon, omoni ndako tosolaki mpona baparent na, nazozela architecte international Pierre Malongo alongwa France na Lyon, aya Kisasa, abongisa mpona bapapa na yo na. Chéri, bando oloba ozozela Pierre Malongo aya kobongisa ndako mpona bamama, ti sikoyo azomela. Non, t'inquiète pas. Nakosala yango mpo na yo. Ntongo mbongo ezalaki wa te, ntongo ntenzi nake koteka mwa ntembele yo mandala ndenge na kanti ati ntenzi yokamata mponda wana ntambo lopango jango yo eloko yo koluka nini awa? Papa. Eloko ngama noko na yo yo mpe ojelaka wa soki na yo kosola ngama mama na yo ntulu awa okomi awa oyeba yaya na yo atini nini, atini eloko te. Apesa yango te. Vraiment papa, ta yo moko. Mamu donc ngana ya toyokanaki boye te papa. Si sikoyo vraiment ngana on va jeter. Yena na yo lezi, yena lezi. Loki na yo mikolo yo nteme na biso ya lisusu te. Oyoki? Papa, naza à l'aise. Ye donc ye na yo ndadi mongo mete makengo aya kosala. Oyoki? Yena lezi. Mais ngana Soki yo yoka. Wafuna kende papa, ngana afanda su. Oh, oyo okenda wa. Soki okei. Awa najo mpe ngai najona mama najo najaka soni kamoke. Aza kokima. Ojango leo nkende. Aza kokima. Moto limbongila abwe. Papa, nauti na nani awa na Fonkobere, eh? Yo mpoka otikaka te. Eza kotika te papa. Moto kimbongila. Oyebi kaka ndenge mboka eza kotambolela papa. Papa, ngana akomi na sida, toa na po. Mama. Okende na nini na yo nini? Ake na nini na yo? Mama Kinafui, nakusalaki kopesa yo. Okima wa. Oja kobosana maki. Kinafui. Nsango nini? Papa, sango eza kaka malamu ndenge oyebi ndeko kongomela safiri. Soki omoni naza komonana te papa, nauti kobela tulu twengi nawa kofwemba tubombwa ndenge wana. Yoyo obandaki yaki elenge, oya kokola nango, oya kokola nango. Bon. Oyo yo otala ye malamu oyo. Sasa na kotala boye, oyo naza kosaplike wana yango te oyo nayelaki. Nazalaki na message moko boyo, oyebi kaka tokoma familiare, eh? Nayebi papa na ngai. Wana ngai nakomi kokamata décision te, nazanga kosaplike yo. Claude Dikando abengai nga na telefone, alobi na ngai: "Papa, oza papa na ngai, namoni kaka aza kovanda, aya kovanda, novandaka na yo tata na ngai." Alors ntango nga nayokaki yango, esalaki nga mabe te, nasepelaki mpo esengeli bokilo azala penepene na ngai moko mpe ovandaka na ye. Nde yango wana omoni nga nayokaki, mais nalobi nakombela tantisa likambo ya boye te. Yango omoni nga naza koya, naya kosaplike. Yanga meto makengo awa yebe ndenge moko papa nkamata nanga veki yaka na yawa otalela ngai ye okengela yenga na bi papa likambo eya te, ndako eyali oyo yo mongo osombaki, ntala ndako nakoboya mpona nini? Aye kotala mbongo na ye, biloko eyali. Papa, bongo na yo kutu oza kokunda tolo, aza kolakisa ngai tala ndako ya yo, ata bokilo aye kovanda awa, mwana asumbela yo lupango, bongo ya ngai banda kenda lupango te nini te, ndenge atikanga kaka ndenge ngai nasaleli. Yo eza koloba ndenge wana, kasi mwana obandaki kokumbisa ye wana. Aya mwana. Papa Lola ye mokili oyo nde mabe ozanga mbongo batonga yo e ozala na chérie. Kimia ezali. Kimia ezali mais naoyoki bien moko nde namoni yo. Esalinga bien. Otikalaki kaka yo moko ba souci. Natikalaki kaka nga moko oyebi nini? Pardon. Kosekela nga te. Nini susu? Kosekela nga te pardon, kosilika te te. Te ah chérie. Yo solo ba likambo nga nasiliki. Hmm? Nini bebe? Loba nini? Loba. Nayoka bien te kosilika te. Loba kasi. Oyebi nini? Nazolamba naki mpe nasombi biloko bien. Naye natie soso na moto. To naosala misala mike mike boye na tableau nyonso to eziki. Restaurant na restaurant. Te naolamba deja mosusu nasombi sikoyo ngulu nazongisi wenze nasombi ngulu natie na moto donc natikaki kaka na fufu po ebela. Oh, yango tu créé yo problème bébé. Faut kuta deja na bongisi deja table. So mpo na nga kutu na biso na restaurant. Ah. Ngai mpe c'est bon. Donc je crois so Nzambe asungi semaine wana nde bafuta biso. Kimia eza bebe. Nde nalakaki yo kaka. Nde nalakaki yo kaka donc nakosala yo plaisir. Donc eloko ekozala te ko eloko moko ezobima boye basi baodondo yo manque jamais mpo namoni bafille moko balati bataille basse na olati yo taille basse. Nga mo deja nde naza boye nalata nanga nyonso osomenga taille basse esanga bien makasi. Nalingi ozala toujours na temps bebe, nalingi ozala toujours na temps mon amour, mpo yo oza mpena na kati ya cœur na motema na ngai chérie, nalingaka yo epuis nalingaka moke te. Nga nde nakomi Tokende biso na chambre, tika makambo olamba, tokende biso restaurant. Bamona bi avuza chef. Biso mbala. Papa Fourmi, soki nga nabiengi yo awa, oyo camarade na ngai Tantia, oyo mwasi na ye mama Kinavuidi, oyo madame na ngai mama Mary. Likambo nga nabingisili yo Papa Fourmi, nakanisi mama Malo asaprika yo kazalaka fiancé na mikili na poto. Oui, nayebi yango. Ah, yango wana lelo nga nabengisili yo awa. Yo oyebi bato ya putu bango bazalaka na bitwidi na ndenge na bango. Bango balingaka te soki alobi likambo na ye na ndenge boye, yo mema yango na gauche na droite, bokoyokana te. Mwana na ngai Claude Dikanduyu aza na Suisse wana, abiengaki ngai, alobi na ngai papa ndenge bokilo na yo Malu aza kofanda pa na bango, mobali ya Malu aza kosepela te. Yango moni nabiengisi yo suite suite ma ukumau. Papa abiengaki ngai, alobi na ngai papa, ndenge mwasi na ngai Malu aza kofanda na bango eza mpenza malamu te, ata nanu nabali ye, me pusa na ngai ezali bengisa familiare na ye, bienga tata na ye na mama. Namonaki mpo nabenga banoko ekozala mpenza kilo mingi te, balukula chef de famille ezali tata na mama, yango nabiengi bino awa. Mobali akangami kaka, mwana alongwa mpa na bino, aya na mabuku na ngai moko, tata na ye nazalaka na ye, navandaka na ye, nakengelaka ye. Soki ye azwi mbongo akoya kobala mwana na bino ndenge ya libala. Me na ndenge abengi ngai alobi papa suite suite ma solola na papa Fourmi na mama Suzy, ukende uzwa Maru akuma na maboko na yo. Bon, ngai mpe namonaki yango esala yango mabe te. Mwasi abongi na mobali, lokola mobali azali te, ngai naza tata na ye, esengaki kaka mwana azala penipeni ya ngai bokilo na ye. Yango na saprike soki okopesa biso permission, opesa biso mwana aya kovanda na ndako ya ngai tata ya mobali na ye. Me soki tobongami tozwi mbongo, tokoya kobala ye. Oyo nazalaki nango yango wana nasukisi papa. Merci beaucoup na yoki ndenge olobi papa. Mobali ya Mario azali na poto, aza na pusa Mario aye kovanda epai na bino. Maru eza problème te. Maru atali mwana na ngai. Nayibi bino nde bozali na etude ya comportement na bino nakubuya te. Toza bien. Nakubuya te. Maru akuya akuvanda na bino. Ah, soki na confondi saka iluku bengelaki biso oluba na biso yango wana. Malu aya kuvanda epai na bino. Mobali ya Maru abengi Malu aya kovanda epai na bino comme ça soki abongami aya kobala ye c'est ça. Oui, nga mpe namonaki yango mabe te papa, nasepelaki nango. Mpo na nini? Nalingaki mwasi ya mwana azala na maboko na nga. Soki nga nalie, ye mpe alie. Soki nga mpe nalali nzala, ye mpe alali nzala. Me namiyebeli ke bokilo na ngai, nga moko naza kobokola ye. Ça va. Merci. Problème eza te. Tobumana te, tokobumana te. Ngai nandimi na ngai Mario akoya akovanda epai na bino. Mais nalingi mabe ezala te. Ah, papa, ye na ndenge mabe te. Te naoluba te, fo naluba po. Omoni? Claude Dikando oyo aye na mikili na mpoto. Nani? Claude Dikando. Claude Dikando. Mobali mwana na yoko. Ah. Ah. Ye. Bajaka ye. Okamate nani? Mmeto Makengo. Wana aja mwana nanga baje bakamaladi. Ndenge be ngana moto kimbongela. Ngana je baje bakamaladi. Kasi ekotoki ndeko na kati. Ejai ndenge moko oya nga mona mmeto Makengo. Ye balobaki ndenge wana mokolo lopango njo monene aselenga one. Ye pe atindaki mbongo ntokamata mwasi na ye ajala ajali awa ajala kati na ndako. Na ndako ça va nga nabuki te nandimi ndenge bolobi mais naza koloba boye mpo omoni bana basi mpo ye ndenge oza wana boza na baleta basi bana basi bana ndako yawu yabu ye mwasi oyebi kaka makambo ndenge ezalaka wana matata wana kaka na bobali mwana te mai kopesi ye kaka bino mabuta kuboto toa nao Esika bato bayambi papa. Ezangaka te kasi ndeko bongisa baya bana toko te. Nayebi te mama mpe soki oza na liloba koloba nde bango balobi. Eloko ngai nasepe nde bobi ke mwana na ngai bozwa ye bovanda na ye mais eloko ekamwisi nga mokili me ebongwani bazwaka mwana mwasi bongo te bopesa ata molangi ya masanga te bozwi kaka mwana moninga bongo mais nasepeli kaka malamu nde boya motema malamu bozwili nga mwana na ngai bovanda ne kaka na kimia papa. Donc leki ya mwasi aza na ndeko na mwasi bien. Eya po totala ye bokilo na biso. Akende. Te omoni mama soki azoloba boye quelque part aza na raison mais quelque part mpe le mosusu azomiliba nanu te bango baa na kuta malu avanda epa na bango bango moko ba encadre nanu ti mobali ayo obala ye bana basi bazala bata mobulu tokaka boye ndindo makambo monene. Bandeko oyo eyaka eyaka komani. Omoni wana suzi atangaki bien arespecte makambo nyonso. Omoni sikoyo ndenge azwi libala ya bien. Nga mpenza mposa na ngai ezali yo mpe ozwa libala ya bien. Ozoyoka ngai? Oyo zero bien neuf oyo. Zero zero lokola neuf. Comprendre te. Papa pena makambo azalaka nango eh. Neuf eh. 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 En tout cas bino bokamwisaka ngai. Eh. Ba ba neuf boyebi te. Bakamwiso nini? Yo yo miso eza nanu biso to tosinda ba mikolo to bate na kokamwisa ngai yako bakamwiso nini? Ah, bon bino bokoyeba neuf te. Makambo ngo makambo oza kotuna makambo ngula atunaka mama na ye. Mama mpona nini monoko mizo moloi boye? Eh, papa te. Réponse mama na ye apiaki oyokaki yango te. Papa ozalaka. Zila okola. Yo mpe zila okomona misu ndenge ekokoma yo. Misu ekoma nga nde. Oyoki makambo nazoyebisa yo. Mama nayoki. Nayebi so tanga classe bien. Mama obenda nga suki makasi te mama. Eza oleka te. Obenda nga makasi esanga mpe pasi te mama. Pasi nazomonisa yo. Likambo nini mwana? Obenda nga makasi te. Obenda makasi te. Naobenda makasi te, naobongisa yo te. Obongisa nga mpe eswanga. Yoka makambo conseil nazopesa yo. Eh, yo bino boswanaka. Mama. Mwana nga mama. Mama. Ah, mama. Alo, patron Roma wa Roma. Alo, ah, papa ya yo Makaya. Patron, nalobi eh. Se obandi kofuta deja bato. Nayoki ko komi na ba domestique sa 990. Eh, papa, bana bana. Naza na oyo ezalaka babani. Papa, balabala na biso oboteli biso awa, tokoleli ati sikoyo oyebaka balabala na biso tovandaka te. Sandowa, Sandowa, tala, oyibi Sandowa, tala, soki okomi na Mariano boy, oyo Mariano, ale na mopanzi oyo okoti boy, Sandowa. Sandowa 16, 16. Suza mpe ye sikoyo kaka na ndako awa. Nalingaki naya na boulangerie. Okomi na ba boulangerie ebele. S'il te plaît. Kasi wa Roma te. Nani Roma. Tala ba boulangerie apanzi mususu na bumbu ngiri ngiri ngiri. Mama ota kuvaje. Soyez bienvenue mama. Pakuta ye boye yambi ataki. Ah yango elingi eza mopaya ndako na boko mopaya. Eh mama nga deya na bala nakoma mopaya na ndako na bino. Eh mama mama boni bino. Mama tosala biso malamu tandeko yokuta biso tozali bien kutu nasepeli ndenge okotala biso mama. Mwana nga mwana mama nasepeli nde namoni yo mama. Mama bosala mabe na papa bosala ata jour moko te bosepelisa nga mwana bino oyo otala ngai nazalaka na ndako nga moko bosala mpe jour mosusu boye mpe na ndako ya mwana bino boye otala ngai papa. Suza tala biso tuza bato tuza na discipline mwana soki abali ezali te chaque jour yo tata obie mama okendaka kendaka kuna eza ndako na yo me eza nango eloko moko ekufi wana ezali te me lobi nakoya soki nawuti pa ya Mamadou Arisho, soki nawuti pa ya Mamadou Arisho ba na mati mopanzi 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 likolo toza mopanzi moko wana naye kotala yo papa soki ayaki tongo okende kuna kokende te vanda na yo kaka kokende te totiaka mokolo biso mibale tokende kotala ye na ndako yango mama tika okomi daye grande fille okende na ndako na nga papa yango te nayeli ya badiscussion na bino wana problème na nga naye nayeki ata na mwa 200 $ mo boye natikela bino bosomba mwa provision na ndako mpo nga nina boye funa zonga ndako noki poso dadi aye aye kokuta ngai te moto atie biloko alie ezala te moto oservi ye aza te tosalaka nga na ye aza na studio ye ata leki no te mama studio mikolo baoyembana baza na studio bakoti studio mikolo na fere. Ah oui oui oui, Vasco Mabiala ayebisaki nga yango. Vasco ayebisaki bango baza soki studio nini na bango boîte noire. Ebele ya maneti boye ozwa oyo yango te ozwa oyo yango te okolukaka neti motula eja komeka oh, ntela bongo te ntela ko oyo ekoki. Papa ntango bapesa mbongo nanga ti soki azolinga opesanga te soki eza nini nango. Mais lokola ekangami na agence nake koforce bato agence kuna mpe ombo. Mais lokola ekangami na agence yo moto ogéraka mituka po okata mbongo opesanga mbongo nasanga kuta na oshango mobali na nga wi jika mobali na nga osa boye kuna. Napesa mbongo nanga papa mama agéraka mituka ogéraka mituka sokopesa mbongo nanga. Papa, papa, papa. Yoka, yoka. Yena yo, jebisaki nga. Mbongo wana kabila yo. Akokamata, akokima yo. Akokima. Fa pesa. Aya bokila yo. Obikela na yawa. Okenda wapi? Eye jikasi. Yena yo, atikela ye. Ntika, eteli yo. Mais so batikela bona ekomi na mbongo na papa. Yo, yoka, yoka. Banda lelo. Lopango yo. Yena yo somba atikela biso yango yo. Mwasi na ye bana lopango. Mituka. Ebuti na ye. Njana ngo ntikela mwasi na ye. Yoki. Nsika oye ete mosusu mbona ye eke makambo ye mosusu ete mosusu eke makambo ye mosusu yo yebi. Papa wana na raison makambo olobi nabo nakopesa wishi ka mbongo te. Mbongo oyo anga wana na travail mpona oyo nasali ya mituka na ekotela mbongo ti sikoyo ekangami nango na banque donc nazwi te na agence nao batindi te kodi nabosana ye kodi numero moko yango omoni ke nao epesa ti epesa retard ti euro mais nakokoma wishika ndenge aloba ebele wishika napiaka yo te. Opesa ngo nena tika te meme sibalelo bando jongo eza mitoya ya na ngai ngai na landa yo ayo no mabana ngai na landa yo opesa ngo papa yo ngango yo yo motuna. Beta beta. Oza kokende, oza kowalela biloko wana. Opesa. Otikela ye yango atikala. Eza ya na ngai, ya na ngai, ya yo te, ya yo te. Opesa ngo. Kimvunyu yo ya kosala yo kimvunyu yo oye nango nyama oye na nini awa. JC Mangala à partir na bango ye à partir ya Blaise soki asololi na JC Mangala ayo osali nga situation yango makambo ekomi nango kimia oyo tokendeke de gauche à droite. D'accord, problème te. Oza wapi? Ozolia ya bino boliaka kaka biloko ya poto te, ezalaka elengi te. Meme mitaba na bino ya poto eliaka glace, eyaka elengi te. Non, epai nani kumwa papa mereve ah ye biloko eutaka Afriki te, donc ozolia kitoko ko ndenge moko kaka na biso na Afrika awa. Oh, nayebi kuma pape na mwasi ne mereve, nayebi bango te, nayebi bango bien na Suisse kuna te. Bango nayebi ke no restaurant na bango biloko eutaka mpe na Afrique, biloko nyonso eutaka Afrique wana, meme ntaba eutaka Afrique, olinga safu o produit nyonso nayebi eutaka. Donc oza ndenge moko na ngako. D'accord, ça va. Bonga mpe nautaki boulot, nayaki nakuti femme te, nazobenga ye sikoyo. Si c'est bon, osali nga signe. D'accord. Nde navandi ya motema na ngai nyonso ezaka na ndako. Yango oyo okufelaka bolingo. Tika wana mobali na nga mondedi nde aza na aza nyonso mpo na nga, amobali na nga, chéri na nga, papa na nga, mama na nga, donc nyonso mpo na nga. Affection ebele ebele boye mpo ya nini yango? Nalingaki mingi tozalaka na ye. Nzambe nde ape biso mwana te, donc pour le moment tovivre na bolingo na biso, amour na biso, donc tozovivre yango, tozolia yango, tozomela yango, tozolala yango, tolamuka nango. Kolinga mobali mingi bongo mpo ebi ke namoni o tellement kala makasi yango omoni nalingi lelo nayebi ya kotala yo, mais nasisida ya kolamba, donc soki achere na ngai ye nazongi mbango na ndako mpo alia. Nasepe ndenge oyo otemi makambo ya bolingo wana ebele ebele bongo mpo ani na lelo ko osutelaka mobali. Eza question osutukela mobali te, a mobali na nga, mobali na nga vie, mobali na nga bomoi ya seko. Lelo ekabola biso nga dadi eza liwa. Nalingaki makasi yo vanda noka na ndako nga lelo kuna akanisi na yo otalo toujours mosusu yo otalanga yo nde siko mabeno nini so omoni nga alobi tosa bolingo na biso yo otalanga esaka motanga mpasi okazuwa. Ngai linga na nga bongo te, kolinga mobali mingi mingi koko embrassera aire nyonso mpo ani. Chéri na nga te, allo bébé. Chéri oza tayo moko bébé, bébé keleko nayaka déjà te. Naoyaka sikoyo, ka sikoyo bébé naoya. D'accord, ça va, naozela. Merci chéri. Mama nakei mbe na ngai aza ye mona ndako, nazonga mbangu mbangu. Yango nini? Boni papa. Kokufelaka bolingo Suzi vraiment moto yo. Tika ye akende ndenge obangaka ngai te, nde bato nyonso bai. Ke malamu. Pesa ye mpe mbote na paye na ngai. Ata kutu bakufelaka bolingo boye te. Pardon, nga mobali nakolinga mobali mingi mingi bongo te, esimba te ata. Olinga ye te mpo obangaka ngai te, ndiye mpe abanga ye te, nde conseil ozali kopesa ye yango wana ye mabe. Yo ndenge ozala na kobanga yo ndenge ozala na kobanga. Bani nga. Osali eloko ezalaka te bebe. Oyebi nini? Netikalaka awa awa na ndako nga moko. Yango moni lelo elingi kose defile na mokela yango pa chilo te. Okanga na chilo. Busanga nasala oyebi te. Nzambe oshe oyebi nini? Tovandika na chilo batie clip moko boye. Bisika oyembaki ko bazwi yo mpe mwa moke oyebisa yango osala clip wana te te. Biso to nga aza moto ya studio sikoyo moto ayeki kosala enregistrement wana Ferre Gola alobi comme eza boîte noire comme nasali voix kitoko azwanga mo extrait nayaki na choix te talaka Ferre Gola akoyemba boîte noire eh parti moko nabwaki yo te mais nabwaki yo kaka na kuzu nga noka bato. Oyebi nini? Oyebi yo oyamba moto moko ndenge chéri loko okaki ke boyembi na studio na bino na Ferre Gola yo wana otie mpe na elongi ti tozalaki moto mosusu bolinga olinga. Ferre asengaki nga abi mafoka niance oyo natiaki wana ti Ferre abi non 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 mpo biso bavoi eza ndenge mona madilu koloba voi mosusu koyemba voi mosusu parce que nde nasalaki vie madilu voi na nzembo nde ya Sami comme nayemba mais bato ebele bakoyeba te mama ngai awa na bebi vie Sami konyokolo senga ye. Chérie nini oyemba bien surtout tozaka tozaka na nde oyemba esalanga bien nayebi kolembi na servi yo te. D'accord chérie, ça moi vite fait talaka biso mosala esalaka ya voix surtout nani album ya Bogis. Bogis Bompema. Bogis naa na mosala ebele na mosala ngambo na mosala arrangement ozo comprendre donc na mosala ebele kuna ngambo na mosala cœur donc na mosala ebele kuna. Bango mpe baza bien yaka chéri kaka zoka bayoka Ça va chérie. En tout cas, wa makambo. Olamba nini? Ele fumba makambo. Tia chéri, tia chéri na bien nzala. Okanza makasi. Makasi bebe tia. Makasi pe. Makasi. Makasi bebe. Yo za koma ba tshele bole pe ka mutoti. Kasi oyo nzala eleki makasi, toliaka mingi te. Mobali apesi ta ni verre ya masanga oyo eloko moko te. Bozwa mwana nga maluku okende otike mpa mobali kuna mpo na nini? Nasepeli te nde naza awa. Wapi yaya nanga za? Bengela nga yaya na na besoin nasola na ye. Bengela nga yaya. Fourmi e Fourmi. Tiens. Baluko libanda. Mami osilika pamba. Eza chance ya mwana azwi nzela ya libala poto mama. Annie, ça va? Eh. Eh. Boni nzoto? Nzoto eza bien yaya. Kiti yango. Oya kala pongi lobi nazalaki awa. Olalaka noka ko raisonner eloko moko te yaya. Nani? Nga naza na kanda. Mwana nga malu na na besoin abala na ta pièce elamba. Hein? Kitoko mwana na ngai, bonzenga mwana na ngai. Ekende kaka kofanda ofele na ndaka babokilo. Soko yango ezotombela. Semeki yaya na na droit kotomboka. Semeki aza mabe semeki. Asili nini? Yo osilikaka boye osilika makambo mosusu oluba eza na sens te. Yaya, mobali nalobi boye makutu moi c'est moi qui parle. Mobali ya nani bandeko ya mobali ya Malu baye awa. Baye kutu te babengisaki balobaki bakoya na yesu bango non naza occupé mpo na kobima. Bobenga ngai bongo naya na ndako. Nde nake na ndako. Nakomi na ndako bavandisi ngai non papa eloko tobengelaki yo mwana na poto abengi aza na posa Malu avanda awa. To garde ye nanu po Malu so botiki ye epa na bino ndenge azalaka kobima mwa loyenge wana mabe po alingaka mwasi ne mingi. Avanda wana baboti ne ba garde ye. Ngai na apuye yango namoni yango mabe te. Sikoyo bino bobandi kotumbuka boloba ekomi lokola nzembo oyo ebimi sika. Allez, tout le monde faut ayoka yango. Oke na kisesu ebeti ngiringiri masina kaka yango. Mais Congo ezo developper makambo ezo changer na kala ezalaka avant osola. Papa il faut esinga kuna bobengani awa boyokani. Lelo monde ezo developpe makambo ezo changer. Baye kozwa mwana bapesi nanu eloko te. Sima soki mobali akiti na kin après bakoya bakopesa biloko mabe eza wapi? Wapi likambo mabe? Bozotumbuka pour rien. Bokoratise mwana mobali ya poto ya nani? Na comportement bokobokola. Yaya yoka nga na nayebisa yo. Bino bokanisi mobali aza na poto nde asimbi likolo na lola? Eh? Nde bokomi kolengalenga bozwa mwana na ngai monzenga ndenge wana okende kotika epai ya bokilo kuna likolo mobali aa na poto. Ani, eza kolenga te ke mobali awuti poto. Seri moko general Ndenge na Brazzaville alongwe Brazza aye awa yo kopema na Kin. Luka banda kofutela pembeni na bino yo wana okomi ba jupe ya mikuse ozobosana. Siko poto siko tozolandela biso intérêt te mais tozotala ki sérieux. Mapesa wapi? Ya nasepeli te yango makambo yango ezalaka nde boye ata mwa geste eloko ya moke boye eza te. Eh yaya. Nalobi sikoyo babali ye to bazwi ye babomba ye nano. Libala ekoya nsima boza presse boye mpo na nini? Ata bakobomba ye ngai nayebi te Kinshasa awa wasu balingi babombela bino mwana mpo babokilo mpo basala mwa semboli mobo mpo balingi mwana na bango mwasi na bango. Semboli basalaka soki babali mwasi. Mani omoni ke lelo na kisa ekoma bongo soki mwana moni mobali nde aza na mwa possibilité na ye ke ekanga nde daya bwe libela oke basheri bazalaka mpe ebele baderangeaka Sika mwana nga fanda kuna zwa nde libala poto mama nyoka tie mwana libala poto pona kaka ke oke bapesa mbongo mama nyi mais mbongo eyoyaki. Eza mawa mpo na yo lokola yo ozolenga poto naza na besoin mwana na ngai wana lokola mobali oyo bozokumisa wana oyo apesi bino ni 10 francs na bonzenga mwana na ngai na kitoko ya mwana na ngai mais tokomona Ani eza kokumisa tokotala eza kokumisa te Ani zala motema kokita mwana soki babali ye mbongo ya libala bokolia ti Mani sepela okosepela mani mwana ngai akobala ndenge mama nde nabalaki mpo mwana wana abotala kitoko mani wana ezalaka mpo akanga nde bweno na ndako ya libala wana mpo moto so aderange ndako na ye te tika fanda na ndako ya libala mani nini yango okomela eh, okolia komela no mani obanga nini yango nalobi eh, yo ntango babalaka yo ntango yaya na ngai azalaki te baya kotika epai na biso eh? si ozalaki mona boka baparent no nde bakendaki kobala yo nake koluka malu nazozongisa awa na ndako sikoyo kaka ndenge nalobi yaya mwana nga azonga te mani mwana nga deya ke tika mwana nga poto tika mwana ke baya poto bani koyoka lukunya te ke mwana nga azonga na ndako ata yo mobali malheur siko akende akende kozwa ye kuna azongisa ye malo akozonga na ndako te malu ndenge akei ti mobali akobala na ndako ya bokilo na ye malo akozonga na ndako pointe serment na famille oyo na kopointe serment na tiki famille. Malu. Eh, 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 eh. Chera moto. Eh. Baburo boye ndenge. Bien. Eh, obali déjà? Yo oyo mambo ozalaka na yo elo liboso kaka obali déjà. Bongo yo mpe obali déjà. Nga na bala ti. Est-ce que oloba? Oui, nga na bala déjà. Eh, bien. Mwasi na nga ze ngambe. Ah, Suza, comment ni Suza? Bongo yo. Te, eh, nga mpe kala te, eh, mosusu Nzambe asungi. Kala te. Bo nani masano wana? Masano mo bokina ya nzoto mike boye. Eh, nani? Petit mo bokutani classe boye, bokutani classe. So boleki boleki na balabala na biso. Ah, mami lelo. Eh, so omoni ye aleki nga monene. Akoma tala Kasi ye aza koboya. Moni soki bino boleki epai na biso wana. Ye kaka tokende, ye nde aza koboya. Eh, tiko tema boye bato bayo bamona bakebisa mwasi no bamonaki yo na mwasi mosusu. Eh, kasi te ya solo. Po pourquoi pas oketeke non? Bato bamona bayebisa mobali na yo kaka kote ya mwasi na nga mpo wani. Nga na nabali te. Na soki nga na nabali te mais so Nzambe asungi nde na mabala. Donc oza fiancé? Ih dadi eh. Nanu pe te. Ah, mama ngo ezaka bon. Ok pio. Non bon. Nga nakoma nakoma musicien. Eh, nakoma musicien. Nayembaka na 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 musicien studio. Te nga na TV te. Nde bazopesaka prix. Nga na bimaki meilleur chanteur na studio. Ya solo. Ah. Danse nde mokulu mais yebi kaka badanse nanga. Oso obali kotika biloko wana na badanse wana kaloza moka. Kimia ekota. Kimia pene ekota nga na chérie. Yo nakobombela yo te. Yo yebi ti yo yebi nga bien. Yo nde moto ozolinga koloba verité te. Yo mwasi kitoko boye ozanga mobali. Oh, bongo nabika nazangi mobali nalobi nde moni problème eza na mpe afiance ngai te na mpe tobalani te. Jamais nakobimisa abimisaka ye bongo. En plus mpe aza nde mosika, aa na poto. Aza Ah, wapi? Jika. Sikoyo ozovanda. Ah, naza kutu epai na bango te, naza epai babokilo na ngai. Eh, babi oyo mpo na surveillance bana baye bana Kinshasa bozala no na kimia te boye boye. Et pourtant kutu yo oyebi no nga nde nazala. Nga azala na mwa malamu. Yanga kasi. Donc elobelo ndenge oloba ke nakoya kotala okuna te. Eh, ata yo moko na représente oyo nani kasi nayesa bango nani. Oh. Naye quand même monene. Na kitoko. Voix maman mope studio. Tala nga nyonso epasaka na studio talaka molunge wana mwa tentire ezosala mwa ya studio ma nayemba ebele papa wemba bakere nyonso ngam na tiaka ah, na omemo na studio mokomoso pesaka fone pesaka nimero tobenganaka ata kobengana natika mpe na charge mais ozwaka comment eh. Na obipe yo omwa nimero moko soki na 72 seke ya ngai ah. Malu. Yo moko tia kombo. Malu. Eh. Poste no kaka wana. Ye mosusu aposa poste no mobali na yo. Eh, neti nga naobomba te. Suza Dikambala. Bilengi. Oza pe na vantar na mwasi no. Amfumu lengi betu tuyangaleli keri ka kukomini bisele mbabu batungeni mfumu inu keri kushe ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo youtube metro makengo television na swisse ozorudu gwankunga mimbodi ima teatre mwana mambodi landa youtube television.